Bonjour à tout le monde, zanga toujours mutu na bino noko ya bana mutu oyo pena banga kama kamute makamu ya niki na komi koloba e komi mise au point na komi kotia mise au point e na yoki bandeko na biso ya Maroc ba yena makambu na kopesa bango ta ba 2 jours pona pesa bango mu PPT et puis na ye kopesa ba mise au point po ba comprendre ke makamba za koloba eza ba basse eza makambu ya bana niki. Na pesina nobino tu bambote bobo za kolanda ngai senga noko ya bana toujours boza la toujours wana pona ngai bo supporter chaîne bo partager ka toujours ba vidéo bo liker so boyoki ba bozu ba message bo liker toza la toujours à communion comme ça ba commentaire pe zanga ka te de temps en temps soki boza na commentaire ya kosala buchika commentaire wana ngai batu oyo baza kosala makambo ya bien ndenge na lobaka ko supporter mwana mwasi po na nga eza droit moko très capital numéro 1 nga na ko supporter mwasi nyonso ya congolaise oyo aza kosala action moko ya bien oyo aza demini oyo aza posture de faiblesse na kolobela ye poto relever makambo poto kende liboso personne akotika la sima biso nyonso foto kende na nzela moko soki moko azwi biso nyonso tozwa bomengo ensemble to sepela pe yango mutu lokola Peniel Samba aza mwasi ya kofelicite atika bomengo na États-Unis a traverser azwi avion aketi na bagoma esika ba mai ya ba volcan zanano ba moto ya volcan za kwambrie matiki bomengo États-Unis ke kosalisa bana ke ko compatir ke kolela na bana mwasi ya kofelicite Niki Menga mama social epe atiki bomengo ya poto azui avion akeko sali sabana na niveau ya Brazza a félicité sika pourquoi jalousie motema mabe ya congolais eza kobota pona banini baser na biso na mibale pona ba action sociale na bango bato ebele balobaki penye samba ibaki mbongo ye mutu asali collecte des fonds na marque na ye mais congolais comme superviseur na ye Congolais motema mabe jaloux. Niki menga zui avion ake na Brazza. Batu bakende kite, batikala jamais kopesa e mbongo, bango bakomi bakosala supervision na asala ki nini, apesi nini, azonga ki na mbongo kboni, asala ki kuna nini. Me bino bakongole, biso bakongole, toza eloko nini, za kusala biso to evoluete. Boza na poto, balobolongwa na pays, batu a Maroc, surtout motema mabe, na ebite soki Pona 500 euros kaba somba kibino. Nga telema soki na zaka mutu ya nikinde na somba bino deja. Na somba pe bino deja. Pozo ba somba bino na 500. Nga na pesa na opesa bino 600. So ubiye 700 ata 1000 boko zonga na bino. Me probleme za ke mawa trobo. Ifo bo tula nanu wana. Bo tika la wana. Bo liya ba 500 wana. E pui ba emisyon na bino deja. E komi eza yako dinda. Batu wazako kipiango lisusu te telema ke bolali. Bolamuki Nikimenga. Bolali, bolamuki Nikimenga. Bolali, bolamuki Nikimenga. Batu nyoso bayebi ke soki bosali video, eza Niki bipolaire. Soki bosali video, Niki soki nani mitomane. Batu bayebi deja kofinga mususu apare wana ezate. Bafinga pena ni penye samba mulaso. Apare kofinga finga wana, Eloko mususu ako ya kosa ya kolobezate me bango baza ko evoluer baza kusala makamu na bango na ndenge bango baza ko monela na ndenge bango baza ko lingela soki lelo niki alobi bon nazo kende Brazza na akutani na batu ya bino nini fo bo kontrole ye soki lelo makamu wa ministre wana bokomi koloba akosi moi ministre wana soki abala soki ndeko ya soki ya nani soki nana me baleko nanga Mibali mobimba boko mana basongi songi ya boye boko tapena ne bosongi songi de natika la ko namona nanga mibali mebino boza fin kote songi songi en tout cas nandimi bino en plus ya makamwana sika buzobo eza ko kamwisanga buzoba open eza ko kamwisanga ko mona ete boza ko zwa batu bakuya ko lobake ministre na kuta bala boye asali boye batika bakutika la jamais ko kutana Est-ce que émission bokosala boye bosali ke ministre alobaki boye abala boye ndako tika la kolinga mutu te soki ya lingi mutu kombe de ministre na Congo balinga kape basi ata 4 5 6 toza na président na biso kaka wana président ya république azako basi na yeba zako bima na bana sika appli forte les hommes ministres simple
baum d'affaires combien de bazala kana makambo wana sika bol boko zo penza batu ya lukuta ba le kana réseau ko yako contredire pe ko finga finga ni kikaka pona makambo wana bobo sana teke ministre azala ministre azala soki PDG baza batu ya ba fonction publique mutu ya fonction publique jamais ko bimisa makambo na poisa boy yeso ka lingine ki akolingena na ndenge ya se mutu akoyeba te era za kozwa vio akena e Paris akena e France ministre wana ba ukuta na niki aza obligete akoyemba na sala ki boy na kuta na kina ministre bino nde boza ko multiplier makambo pona kotia songi pona kotia mbriema boza ko bosa na ete batu wana nyoso baebi makambo nenge za kotambola baebi ke bokusala lango polemiki me bango baza okipe polemiki na bino te soki bolingo na bango eza ya solo polemiki na bino eko bomela bango relation te ebokolo babilobela kaka boy bango baebi ke biso na réseaux sociaux eza bilobela kaka mingi pona mbongo me bango baza osala makambo na bango eza ya pole eza ya réseaux sociaux te eza ya polemiki te obokolo babokolo bana marque na bino me réalité eza ya niki na ministre wana bango ne baebi ata so boye na réseaux sociaux makambo eza koleka na se ya mesa boyebi yango te ba papa mibimba boza ko se respecter boza ko loba maloba oyo eza maloba ya bana ba 14 15 ans de basala kama kambo boza ko sala muto za ko pesa bino ba coaching aza ko mema bino na ba erere makasi erere ya mabe erere ya badangere wana makambu ya mbongo so azonga ki mbongo mbongo eza kite azongi maboko vida za ko regretter bokota ki na portemonnaie ya niki bokota ki na compte bancaire ya Niki, est-ce que Niki po azonga na nini na Paris, il faut aller na réseaux sociaux ayebisa ba Marocain ke nga na zwaki $10,000 na zwaki $500, est-ce que aza obligé koloba makambo wana atabi no moko. En tout cas bozo eza de papa o baza ko réfléchir te yango boza ko lexata na bino ko ya kota poto boza ko sambrier nini makanisi na bino eza limité. Mutu lokola Niki eske auti voyage naye akoleka na réseaux sociaux ke nazwaki mbongo boy azana eske c'est normal mutu aloba likambo ya boy akanisa kutu likambo ya koloba boy ana regrette mingi kumona ki toza ba kongole toza na nusima Niki menga ba penye samba wana baza bato oyo baza kolakisa bino indirectement comment ko sortir na pauvreté. Eza ba leso oye falaki bozua. Baza ko la kisa batu. Koma kite da la pauvreté. Soate ko sala ka epaya batu. Epi ko sala ba entreprenaria na bango moko. Baza ko la kisa batu. Koma ko se develope. Avec le pe konan. Basi mi bale wana. Yango tina na sale li video oye. Pona la fungo la bino misu. Na fungo la bino matoi. Na fungo la bino pe ba esprit. Bande konanga ya basi, ba petite sœur na ba grande sœur na ba tonton na ba tantine, ba neve na ba nièce. Niki menga elo kote. Faiblesse, détresse vulnérable. Tolobi asengi musaada, intervention rapide toyé. Évaluation ezanini. Sœur na biso telema, akomi ko telema, azwaki ba beki. Babeki ekweya akomi kotelema position de force sali afungoli je afungoli misu atali ba azala ba ambition oyo azalaki nango ekokisa mi akomi mutu ya ba association akomi kosali sabato akwe Côte d'Ivoire akosinini Angola nini Brazza omoni nakati ya pasi na ye akomi libre bino sika na ba pasi na bino bolongwa pe bozwa stratégie bozwa idée kokoma libre eza stratégie za enseignement oyo munene bato baza ko comprendre te na sima ya makambo ya Niki menga eza enseignement munene oyo bato baza ko comprendre te sima ya Peniel Samba na pesi ba mbote nanu avana continuer na ser nanga Niki na niveau ya Flandre ya mama ya métisse ya danger mwana poto ya kala melange ba portugaise beauté oyo tolo balobaka sika basi bango wana ye aza parmi basi oyo ba comprenage basi baza ko évoluer na poto
bangwana baniki de Flandre baza ko évoluer to zupeni samba na poto Amérique a comprendre je aza ko évoluer moi si mususu toza wana acoustique ballon d'or ni nasi acoustique ballon d'or na niveau Canada évolution bozu côté mususu Niki Menga na niveau ya France évolution kutu pona Niki ya monde il faut na lobela mingi parce que et si ka Niki a outi da paix de temps bumone sika komi bande konanga eza la Billy Rose Ariane Biantuari ba basen na bakavien na ngai bino tu ba madi wembo ba masilvi beti ba bana Suisse bino tu ba haut de gamme ma mère Marie bino tu bana poto ya kala ba stratégie oyo Niki ya sali na kati waneza makambu ebele yango naza ko sala ba video ya kufungula bino ba mama misu bo évoluer biso tozana na posa na bino bo bima na ba makambu ya ba échec bo kende na makambu ya positivité bo longwa na makambu oyo ya ba boya boumbu ya ba mibali o bazanga avenir boko mana système ya défense personnelle ya kose ya ko évoluer ko bima na babiloko ya ba na ba boloko ana o bazako kangabino kati ya pauvreté e mutu na mutu era longwa ki na mboka azalaki na vision pourquoi ba vision anaweza kusila kaka boy. Pourquoi ba vision anaweza kusila era mutakomi na poto akwe mutakosomba somba bilamba toza kobosa na ba objectif o ememaki biso na poto mutu na mutu era kangaki bisaka na mboka azalaki na projet soki na ye na kusala boy na boy na boy na boy projet wane kwembe wapi projet wane suki wapi eza na mibali o baza ko akombre bino basi eza na mibali o baza ko tia bino ba bouton eza na mibali o bokuta na bango ba pe ba kosa mal chance na ba vie na bino yango boza ko evoluete boza kosala ba 15 10 na poto elo kote boza kaka niveau moko na batu oyo ba uti ko ya c'est parce que bozo lingate ko longwa na zone wana zone ya confortable wana bolongwa na kati bolongwa na ba zone bozaki na kati neti nikimenga zaki na zone moko boye era decide ko longwa na kati ko longwa na zone wana akome libre ne penel samba pe azalaki coincé et pa ya Mike Alamba coincé makasi mais un jour alobi trop c'est trop vision na ye ya ki tang etoile na ye pel et pelaki alobaki motherfucker nana kei lelo penel samba a komi capable ko sala ba appel de fond na marque na ye mbongo ezako ya azako sala pe ba aide caritative Niki Menga même chose et ko sala boy soki bosangani bino tu sima ya batu wana boche bango poa boche penye samba poa boche nani Niki Menga poa na ndenge penda kolobake biso nyosto lingi to evolue to kende assemble parce que musapi moko ekoboma peni nite esukula kape elonite il faut kotia maboko mibale assemble to che misapi nyosto a fonction to sali si association Niki Menga ekeli boso parce que mutu na mutu ako se retrouver na kati eza makamba ba pourcentage soki eza pena batu bofandi bosololi bien ba cotisation wana ba aide caritative wana ba nini makambo yaka makambo eza ka makambo ebele so bofandi na table ronde bosololi okumona pena ba mise ko fungwama bokoma bien ngana za wa pote pona kolobela kaka musique kaka na politique te mena za wa pona kolobela batu surtout bino ba mama bolongwa na makambu o eza ko boma bino bokota na makambu o eza ko memela biso sika bomengo na esprit que daba 10 a 15 ans mutu na mutu amona bi amona clair parce que bana baza ko kola ere bana ba ko kola ba mbongo ya ba sister so na eza ko diminuer ko sila soki osala kite depuis oso o komi na ba 45 ans nano sali ozo sala te nzoto eza okende ko koma faible Endo te zo koma feble. Tako banda ko sala isu ko zala te. Baf. Taolo ozonga su klasi. Eko zala na mwa pasi. A même taba tana yo ya retrete zo koma pembeni. Yangu boza ko mwona ba mama ya ba 65. Azo kontinye na ko sala. Paske ba tana yo ya retrete. Eza muke. Aza na ngote ya kokisi ya ngote. Yango naza ko ebi sabino ba mama. Bo banda ko travailler po er na bino bo bonga bo bongisa er na bino ya retraite avant qu'il ne soit tard
ngande ko na bino nga grand frère na bino nga petit frère na bino nga noko ya bana na bino ba misu baza ko benga nga tonton nga naza ko benga bango ba nièce na ba neveu surtout po naza ko lobela basi o baza moi net minorité na communauté yango ba neveu ba tontine ba nièce donc bino tout na lobela bino comme ça beaucoup comprendre que tonton aza wa pona ko pesa bino ko seya bien. On est dans les bons. Bon partager vidéo, bon s'abonner massivement, bon commenter, bon liker, comme ça tout que les liboso ensemble. Je vous aime trop. Coucou à toute la famille et à la prochaine. Bye.